tozalana esengo ba papa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia maloba nyonso ba papa bazaki koloba même le bon moment à 21 et c'est pas la bino biso soki to lukango to lukanga na maboka banani bino ngana za pre o ezali ke ba papa ba luba kete o e lobi nkamba bi o e komana na nkamba mokili mobimba fo ba landa yango ba yoka yango aloba ka bi aloba ka tuko ko kisabilo ko na to ko kisate e bandi deja monde fo ba landa ba yoka kamba alobi nini Pour y banane va ouvrir mes sangs. Général Aleka, pour appeler sa vie Makambu Ayenayamo. Kuna ndeto kodemo
dévoilé, ndengeni ni tokobati ba stratégie biso baso na tina na relance. Papa lobi azali pressé, ezali makambo oyo mpela te. Avant na kosoba ba poussin, tozali na makambo oyo tokobongisa de toiture, pe na makambo etali forage avant que ba poussin ba kota. Papa lobi na lombango nyonso. Na yango wana ba mama tobiaka mi mokolo ya misato biso banso tozala kuna epai tokoyanganaka. Pe mokolo ya samedi le 5 tozali na invitation ya makasi ya mama conseillère directe oyo akozala na posa na biso ba mama nyonso tokozala kuna na paroisse ya Montreuil. Ba mama nyonso ya Île-de-France, ba mama ya Belgique po bakozala na possibilité bakozala na biso elongo nyonso na ntina na likambo monene oyo tata mokonza bule awuti kopesa na biso. Yango nde ezalaki na kapo na koyebisa na bino na nkombo ya tata ya mwana mpe tata Molimo Santo. Amen. Na nkombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santo. Tokotonda Maluba epesi biso mama générale adjointe ya Faki, première adjointe na Yafki, na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Merci maman. Toko continue na ba salutation. Toko senga bongo na papa pasteur délégué na France, ba conseiller pe bureau na ye mobimba bakoka kotelemela biso bolingomba ekoka kopesa bango mbote. Toza kolanda nyonso tu, tozali kosenga na ba groupe nyonso tu toyebi ndenge tosalaka avant ba fête na biso ya minene, toyebi ndenge tosalaka toyebake mikolo epusani, tobongisa mpona koya kotala na comptabilité situation na biso ya ba groupe. Na yango tosengi pe ba volontaire nyonso tu oyo bakoki kose manifeste individuellement mpona koleisa nkamba. Toyebi ete papa azoyamba bato ebele na nkamba ya Yerusalemi. Nkamba ekokota bato ebele, yango toza kosenga na ba volontaire oyo nyonso tu
bakoki kosala quelque chose ba se manifester ba ya komona biso pona bolei sinkamba. Tosengi lisusu vendredi tozali na réunion ya conseil paroissial élargi. Biso nyonso tozala motoazanga te absence toko permettre yango te. Biso nyonso tozala place ba makambu babongisaka esengeli ete biso nyonso tokoka kozala sur place. Ba cotisation na biso pe pona le 12 octobre toleka na mesa kuna na comptabilité ba oyo nanu bapesi te to contribuer ba 10 dollars ya papa na mois de juillet tobimaki premier na monde yango toza kosala rappel oyo nanu apesi te oyo nanu apesi te ba 10 dollars ya papa apesa ba contribution na ye. Tomoni bana mingi na fakina no topesi te lokola kozali awa lelo to profite topesa ba 10 dollars na biso ya contribution. Tozali kolanda actualité oyo eza kolekana. Ba parents mingi tomoni tokomi kotika bana mingi na bandako. Tolandaka papa Simon Kimbangu kiangani mikoleleki. Oyo eza koya na liboso. Soki oyokeli mwana na yo mawa, yo moko pe okeyi. Lelo ezali tango ya koteya. Bana o biso moko toboti tobanga bango te mpona koteya bango mpona koyebisa bango likambo ya papa Simon Kimbangu Kiangani mpona koyebisa bango ndenge nini lingombe eza kosenga comportement nini oyo tokozala na yango mikolo ezali kopusana. Bana o tovandisi na bandako lobi ekozala ndenge nini tangu papa Simon Kimbangu Kiangani akosala bamakambu na ye tokosuka wapi na bana toza korendre bango service te ebele bovandisi bana na bandako toteya bango po ete bakoka koya na lingomba. Merci na kanisi wana tosukisi na bakomunike soki ezali na suka tokobakisa tokosenga na papa pasteur délégué akoka kolekana mpona suite ya programme. Faki. Saint-Denis, oyez! Oyez! Saint-Denis, oyez! Oyez! Saint-Denis, oyez!
conseillère na MSSK na niveau ya nation ya Kamba neto kosenga na révérend pasteur Matondo Biyegi membre ya cabinet conseiller na maman boko akotele mapote to kwa kupesa bino mbote ya sengope ya lukumu. Senga sika oyo na bandeko na biso bana ege to swami awa bo kwa kotele mapwete biso bandeko na bino to pesa bino mbote esengo pe ya lukumu faki. Nabandi maye oyo révérend pasteur Mathieu Sapesibiso wana maman Azali Aboloba. Mais toko rappela kali kambumoko. Esika oyo tokoyaka pona koyoka liloba ya tata Nzambe. Kobondela pe kosala misala. Na maye misato wana oyo tokoyelaka. Ceux qui se retrouvé dans les locaux mon côté, tata, ton maman, ça là est fort, on se retrouvé. Na makambumi sa tuana poete, moi, vula, tote, neige, nion so ezali koko ila yo bambouteage nan zela ezala ya pambate. Tuya ka kona koyo kali lo baya tata Nzambe. Kupone la, belo kola, kosala misala. Kambonini tokubakisa tokolobela likambo liboso na proverbe 1:7 bobangi bwa Nzambe yango nde ebandeli ya mayele batata mpe bamama nini na mokolo mwa lelo oyo tokoki kopesana mayele to okoki kolobana moko na moko pe tozali to miti
lolenge kani. Batata pe ba maman, kobanga tata nzambe ezali na banzela ebele te. Ya koto sima ye oyo ye azali kotinda pe azali kopesa biso tango inso. Soki tolobi ntango nyonso mpona nini, nzambe alobaki lobi, alobaki lelo pe akoloba lobi. Oyo alobaki lobi, oyo alobi lelo, na oyo akoloba lobi pe lobi kuna, nyonso esengeli biso ete tokoka kotosa yango. Yango wana kosangisa nyonso wana epesi biso ntango ozali kolanda yango, ozali kosalela lolenge oyo yatindi botosi nde ya tata nzambe yango wana nde obandi kobanga ye, obandi kosala ndenge ye alingi. Nini ekomonana na nsima? Bomoi ya seko nde akopambola yo, libota na yo, misala ya yo, maso makozala malamu. Kasi nini oyo emonani kati na biso bakroyant kibangiste na mokolo mwa lelo? Mokanda ya Romain chapitre 12, 17, elobi na biso tozongisaka mabe na mabe te. Me lelo biso bakroyant kibangiste oyo tosengeli tozala na bobangi bwa tata nzambe, me tokoti na rythme ya kozongisa mabe na mabe. Ozali koya kati na eyamba na ye, na lingomba na ye, oyo ye azali kopesa malako butu pe moyi. Oyo biso banso tozali koyoka, tozali kolanda, tozali kosalela, pe tomikumisi, tomitie, tozali bakimbongisa 100%, voire même plus. Me tozali kobosana ete tokozongisaka mabe na mabe te. Tokoyaka awa mpona koteyanaka, tokoyaka awa mpo ete topesaka malako kitoko ya tata Molimo Mosantu. Comme par hasard na lisolo moko ya moke kaka tozalaki nango na ndeko mosusu kimbangiste, toteyani, tosololi, topesani matei. Me eloko ya munene kombo ezali te, meme ndenge azalili kozala te, me toyaka mpona koteyana. Azali koteya ngai, nga mpe nazali koteya ye, tosuki mpe na conclusion. Alobi na ngai, na monde ya lelo soki moto asali yo mabe, kokendisango mosika te, sinto okontinue osala mabe, yo mpe sale mabe mpo esukanaka wana bokabwana. Ezali mabe kimbangiste te oyo akoki kozongisa mabe na mabe. Biso tokoyokaka malako ya tata Molimo Mosantu oyo balobi te tolanda ye aveuglement. Un bon mardi na kamba ya Nouvelle Jérusalem alobi tozala sima na ye, na sima na ye oyo biso tozali akofingama, akotyolama, bakoloba mabe, ye azali pose, azali koseka po ayebi na nini oyo ezali na liboso. Biso bakroyant kimbangise liboso na biso papa mutazali, ye ayebi oyo ya bongisa, totalela kaka ye, tozongisaka mabe na mabe te. Mokanda mwa nzambe na ba mokanda epitra Romain bapekisi biso yango. Pe mpo na kosukisa, nyonso tokosalaka basengi biso mbongo, bateyi biso boyi, bapesi ordre tosalela likambo oyo boyi, tosalaka yango toujours na motema malamu, motema ya kokita pe ya bonzambe nyonso. Yango wana mokonzi ya bule tata Molimo Mosantu azali kosenga biso. Wana nde totali yango na mokanda ya Bakolosien, na mokanda ya Bakolosai kuna nde tomoni na 3:23 balobi na biso nyonso tokosalaka, tosalaka yango na motema ya bonzambe. Biso tozali bakimbangiste, tokoteya mokili mobimba na bizaleli oyo ya malamu, na etamboleli oyo ya malamu, na
kozala bana oyo bazali kotindama soki tozalaki kolanda soki tozalaki kosala pe mateye ezali kokota biso tango nyonso mabe oyo ezali komona na kati na biso etambolili oyo to ba comportement oyo tokolakisaka batango mosusu nde ekoki kozala lisusu te même na botongi Yerusalemi tokozala lisusu na tango mingi te ya kotia makelele po ete tokoka kozela lelo tango nyonso tokozwaka micro tobima libanda te mosala ya tata nzambe ezosalama na kati tango ozolobango ozomona mpenza moto azotala yo osentir mpenza kayoki yo bien tango kaka mama kosisa koloba to bakonzi baosisa koloba moto akotala yo bien ye wana okoretrouve na libanda asali une trentaine de minutes me moto wana akoloba bino boyokelaka papa te bozotosa te me ye moko yambo ete olongola oyo ezali na liso moninga tala na liso na yo tozala bana na botosi tozongisanaka mabe na mabe te tosalaka nyonso ya tata nzambe na motema ya bonzambe ndenge toyoki awa lobi ezalaki mokolo monene tozali kokontinue kaka le 3 octobre belemi ezali liso mokolo ya monene le 12 ezali koya ya monene koleka lisusu tata maman elenge mwasi to mobali nini oyo yo osi osali na bomoi na yo na molimo na yo mpona kobongisa le 3 mpona kobongisa le 12 est-ce que so se prepare spirituellement yambo ete ose prepare maintenant financièrement mpona botongi Yerusalemi nabanzi biso nyonso omonaki ete mokonzi a relansaki lisusu to te asalaki lancement ya misala ya memorial tomonaki biso moko toyebi ete botongi ya bandako oyo epesamelaki na mboka France nation akataki bamontant na baparoise ntango tozali kolandela yango ya certaine paroise ti lelo bazali kaka kolamuka te mpo ete bapesa cote part na bango me mosala ezali kokende yo tata yo mama mpo oyo ovandi ozali kotonga ndenge tokorepetaka ntango nyonso tata soki asengaka yo eloko te mpo amonaka yo ozali inutile soki tata azali kosenga yo mpo ayebi ete ozali mwana na botosi sala nyonso opesa mpo ozwa mapamboli botongi bandako ndenge tokolobanaka ntango nyonso mwa chance oyo tokozwaka yango mpona kosolola na mokonzi ntango tozosolola na semaine kaka oyo azongeli likambo ya ndako alobi bapaya bazoye ebele nalingi ete bosilisa bandako wana mpo bozwa ndako mosusu oyo ya France bokosala ezala lolenge ya Belgique alobi na nga makambo wana mpe atunaki mituna misusu oyo tokosolola na bambuta misusu mokolo wana ezalaki mardi alobi na ngai lisusu na 14h30 tobandi kosolola atuni nga mituna nauti koyebisa papa pasteur atuni mituna esili mpo mituna wana atunakiyaki mpona saint denis na saint ouen atuni esili nabengi papa pasteur na papa ya saint ouen tosololi atuni tokoya mokolo nini soki tozali kobongama bapaya bazali koya yango tomonaki
to tinda ki communiqué ba $10 ya papa. Cadeau. Pe misala nyon so esengeli to sala na Yerusalem to sala yango. Yango to lobito sala yango na ko imaimate. Deux jours après, papa Mbanza, to papa Mbenza, André Abengi, Tuzala Kiwana, na membre moko ya Conseil national à Zala Kiwana, Pona Lobaboui. Misala ya memorial e bandi, e sengeli na biso. Toko kakotinda bafi ya gazoal. Alors, papa pasteur Ayebi, pe bande komisusu totinda ki komunike na batonions. Alobite, oyo yi alobite, toko lobe lango pe bongote. Alobite ke paroisse oyo esala ntintan po etinda mbongo ya gazoal, alobi bongote. Atinde la kibiso angu pe bongote na banzi mama general oebi. Nenge alobi la kiyangu alobi ba volontaire. Tangu wazale koloba, mama wana zale kiyo anobi ya pesi deux filles. Bayi akoloba nangayangu moko pa zale kiyo anobi ya pesi moko. Tosoloji na mususu alobi ya pesi mi bale. Tozali kokende bongo azaki na posa ya 20 filles. Yango to komi na France mobimba. Ba volontaire. Au copère de l'autre côté, au contraire, au kozwa mapamboli. Natuni papa, fille à Mazout, ezali combien? Alobi $250. Ezali ebeleti. $250, ezali ebeleti. Yaka, ou se prononcé pa ya comptable national, ezali wana, ou pesi, kombo na ona €250 na yo. Kombo na yo koko mama, tango toko koma liboso ya papa toko presente na kombo na yo. Ezali mapamboli ya yo pe libota na yo. Pona bafi ya gazoal. Pona misala ya memorial. Basenga kibiso pona bildozer. Toko lobate ke ekomi ebelete. Na kati ya makambuwana nyonso mapamboli na yo ezali. Omitu na esko pesi $10. Eske fi o mwaye zali opesa. Eske opesi mbongo bakati na paroisse po na fete ya le 12. Eske opesi mbongo ya bildozer. $30 o basenga ki. Opesa ki. 50 o bakata ki. Ona fliki basenga ki. Opesa ki. Soko opesa ki te papa to mama. Yango wana te to zali kote yana. Biso na liboso batie biso poto sangisa poto landela signature ya papa poto landela maloba na ye peto tia yango na place to sangisa biso banso to zali kanisi moko to zala kaka likanisi moko batata pe ba mama. Pona kosuki sa, to utai koloba dimanche passé na paroisse ya Saint-Ouen. To loba ki boyi. Po wana ezali posa ya mokonzite. Na ba paroisse nyon so ndenge ba uti ko annonce awa le 13. Tozali na ntinsani awa. Esika ekipe ya nasye kokende na maman. Batu oyo bazali abilite ya kokende. Ezali kaka oyo basengeli bakende. Maman tango azobima abimi na pasteur national na ekipe na ye. Faki. Pe loko la jejeki. Na soki ba surveillon ya nation bazali, ya nation bakokende. Soki ba jeteki nation, président zali akokende.
dirigeants pareils, biso totikali totikala kosala misala na ba paroisse na biso. Tozali ko déstabiliser ba paroisse na biso biso moko. Na pesa ki ndakisa ya malamu bolimbisa ngai po ezali ya ngai. Tango nga na kobimaka na ye na Saint-Denis, na tongo na zui famille na wana ke na tiki na Saint-Ouen na ye awa. Na tongo na bimi na tiki famille na Saint-Ouen na kei na Montreuil. Po bango pe sengeli ba tonga kuna, basala musala kuna, ba karte na bango pe ki makambu na bango lingomba ezali kuna. Botika ko deranje ba paroisse. Na kei ko sambela na ekipe union soto kei ko sambela na Montreuil. To kei na Montreuil, ba surveillant ba alaki 4. 4 surveillants, moko simbi drapo, moko ya muke na liboso, pe mis bolimbi sanga muke te, surveillant muke zarakate, surveillant moko na liboso, pe misato balandi. 4. Bango nyon so bakenda ki wapi. Tozali wana pona ko veye na lingomba. Il n'y a pas un mouvement au-dessus ya lingomba. Ozali nation et si ko sengeli ko se retrouver o se retrouver wana. Ozali wana te tikala e pa ina yo. Po musala e sengeli e salema. Drapeau oyo ba surveillant ba memaka ezali ya lingomba ezali ya bangote bangonde ba pesali mokumba ba memango na respect nyonso pe na botosi nyonso tango ba koleka misato ba misusu ba kei wapi ezali lokumu ya lingomba te tobongisa na bisika wana soki tozali koteya na te tozali koloba na te tokolobela ngo wapi po tokutana esika nini. Na yango soki to komi wana to komi na suka batata pe ba maman to yeba ete ba fête e belemi le 3 octobre to zali na culte na biso ya Île de France ndenge kozalelaka na salle na biso oyo to kozalaka tango nyonso na Île de France na Berfin soki na bosanité na Fleury Mérongis to zala ebele. To senga na misala po ezali fête mokolo monene mpona lingomba na biso. To ya en uniforme. Ndenge mama secrétaire alobi soko silisi musala mwa muke na retard yaka. Po libondeli wana mokolo wana nde likolo ezalaka ya kofungwama. Na poto to pe na Kinshasa to ailleurs fête esalaka 3 jours te. 3 jours esalamaka na nkamba. Soko ye dimanche olobi ke le 3 octobre na wana yango dimanche. Dimanche ezali mokolo mususu likolo efungwamaka mokolo oyo ya fête wana le 3 tozala ebele na chorale de dirigeants na bato babala kuna na biso ba voisin biso banso tozala ebele na mokolo wana na salle wana pe le 12 pareil. Saint Denis oye. Saint Denis oye. To komi wana to suki na kombo tata mwana pe tata molio mosantu. Amen. To ko continue na bambote. Sikoyo to ko senga na mama na biso. Mama conseillère directe ya mokonzi ya boule. Mama Mwilu Marie kia wanga nzitani Francine kina akwa ko telema po ete biso bana na eto pesa ye mbote esengo o ezali na ron na ye faki
oye. Saint-Denis, oye. Saint-Denis, oye. Toza la na esengo ya koyamba mama na biso mokolo mwalelo awa. Esika batu misusu bazali koluka poete ya kotala bango. Tango ezali kopesa mateme biso na pete nyonso mama longwe musika kuna ye kotala biso. Esengo to esengo te. Esengo. Esengo to esengo te. Esengo. Mama mwilu oye. Saint-Denis, oye! Topesa, maman Nabiso, maman conseillère directe, Yamokonzi Aboule, Mbote Sengope Alokumu, na kombo misato Aboule. Na kombo tata, mwana, molimo mosantu, ne maman a telemi poete, ako kako yambape, mbote, ya Mokonzi Aboule. Des fans. Thank you.
maman nabanzi oyo ki message ya bana France na mokolo malelo oyo yo na bokonzi na bino na tata molio mosanto boloba mongongo na bino yebisa tata molio mosanto tozali kozela mongongo na bino tala ba koral oyo ezali chantier en France mobimba soko ke na jete kitala ba vide soko bandio tuna moko moko wana yoka oyo azana problem boy oyo aza malade oyo boy azana liwa kuna biso tolandi bino oyo na dirigeant pareil fete zoya ya munene me makoke zalite okoyana kati na biso wa ba tumisusu mabala ezalite mabala ezali mabote ezalite kimia na bandako ezalite makoki ezalite moyeto tonga lingomba ezalite biso tolandi bino message oyo jete ki apesi ezali valable pona France mobimba oyete boloba mongongo loba na tata molio mosantu tozali konio kwama tozali kokufa lokola banyama ya zamba malade ezali koterase biso nzoka biso tokoki kose retrouvaka na bahopito te tokoki kose retrouvaka na baprison te mpona likambo tosali te biso toyebi bino biso tozokimela pane ya bino na banzi mwana ata ayebi ke na balabala na bango tata wana aza makasi soki alingi alanda ye akokimela nsima tata na ye ata akobeta tata na ye akobombama na nsima tata na ye mpe ayebi ke azali na sécurité biso mpe toyebi tozali na sécurité na nsima na bino bobosana biso te bosalisa biso boloba mongongo na bino mpo ete tozwa kimia na kombo ya tata mwana mpe li mosanto amen topesa nzambe na biso mbote ya esengo mpe ya lokumu na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana molio mosanto tosengi mikropa ya mama Kombo ya tata mwana pe tata molimo santo papa to pesio merci mingi bolingolo munene la biso bana na yo obateli biso butu mobimba tozalaki na biso biloko pamba moko tamiyeba kina se apongi azali nani azali wapi obele yo nzambe mayele na biso esika ekosuka kande yango wana papa toyaki na basani ya pamba tolebile ya bomoi oyo batei biso tika tobomba mpe tosalela mpo ete mokolo ya suka tozwa kobikisama na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo Saint Denis oye oye Saint Denis oye oye Saint Denis oye na moni okanisa malili ezali malili ezali foto zala na esengo
Lobi ezalaki mokolo monene. Est-ce que toyebaki yango? Toyebaki ya? Batata na ba mama. Lobi ezalaki mokolo monene. Touti koyoka papa pasteur atei biso. Ndenga siliko pesa biso mokolo mwa lobi. O nzambe na biso to bengi kolo Yesu tangisaki makila na ye. Nati na mususu te ya yo na ngai. Ya zwi nzoto na ye na molimo aponaki ye mokonde ifale atikela yango na kiemba. Kiembe lingi koloba nini? Mutambo munene pona nini kake sika wana? Tangu toko leka kato telemi. Likambu nino eleka ka spirituellement. Ya solo toko mwona kate. Mema kambu eko leka kesika wana. Tata motei ake kozwa likambu moko. Interpele ngai. Oyo kozala na nzambe mususu liboso na ngai te nzambe na yo. Toyebi yango toko yoka katangu nyoso. Nzambe toko sambe la kazali, nzambe moko tre jalou. Po ye mta kelibiso. Papa lobiete, moko moko kati na biso. Asa la seve na ye spirituel. Seve toko sala kayango, tango toko luka kamisala. Tant que tu as un CV dans la société, par exemple, ye mouta kotala kayango po apona banani oyo ya kozwana musala. Azala kana ye mutu. Pe azala kana ba sentiment. Akotala ba kombo. Soutou soka zali le poso ya bande kona bisoto yebi. Tango amoni mwilu diangienda a yebi a oyo aza mutu mwindu. Mais tant que vous avez pembe bazali ko remplir toutes les conditions oyo basengi akopona nani ndeko na ye hein? Mais pa ya tata nzambe ozala pembe ozala mwindu ye azana sentimenté po nzambe azali lokola biso batute. Nzambe azali lokola biso te. Biso awa slogan na biso. Bilombe ya nani? Tozalaka vre bilombe na ye ya? Tango za kotuta tolo. Ozape kokumisa nzambe na yo. Il faut yeba et loko nini nzambe na ngai alingaka te. Papa te yibiso kitoko. Est-ce que na mibeko tozali? Tolingi papa mingi ngana koko bunda pona papa. Naza d'accord na yo. Mutu moko talinga ba finga tata na ezabo ete ya. Mais yo tango zali kotosa te ofingi te ofingi te. Oboyi kotosa tata. Même ba parents kaka tozalaka na bango na ndaku. Ba parents ba sali nyonso po ba bokola yo komi mutu. Mais tango koli okomi ko gagne na yo salaire na yo. Obosani ke mama na yo kela ki opasi. Surtout biso batofani na poto. Tangu nga mwana na tangi plus que mes parents. Donc komi komona ba parents na yo lokola eloko pamba. Eza lisumu to lisumu te. Kimbangisi moye. Batata na nga na ba mama na ngai.
mokili yango eza kokende telemi te moto akosa bino te ke telemi nzambe aza koavanse mazali kosenga biso eloko moko pamba te alingi posa ya nzambe mokolo wana biso banso tomona bilaka tokozelaka yango to tokozelaka te biso banso posa tomona yango ah nzambe nanga vraiment komisanga te mokolo wana. Mais papa, si moi qui m'a dit lobby, tu as retardé le processus de Nyonso. Mais si moi qui m'a dit, tu retardé Yango. Mais tu as la passe. Tu as eu Nzembo. Satan n'a pas eu mon pépé na yale. A panzi partout. Tu continues la distraction. Récréation, c'est cela qui. Ponangai, ça n'engage que moi. Récréation et c'est cela qui. Yazakota la biso azakozela. Ba tata na ba maman. C'est-à-dire tant que toyoka ka message, même na tango ya ba papa, mutuna mutozala ki n'interprétation na yi. Tozala ki ko comprendre de la même façon te. Ata ya kolo Yesu. Surtout aza ki koloba mingi na parabole. To zala ki ko interpréter mutuna mutuna ndenge na ye. Ba tata na ba mama, to koloba mingi te lelo. Me lobi to ye bakeza ki mokolo munene. Na kiemba to tele makapo na nini. Foto tele mawana. Des fois, on quitte tes namoutou kamovandi. Pourquoi on t'élémi? L'ikamoni ne le kakawana spirituellement. Tokoye bayango. Nzambe koko sarate. Nzambe toko sambe la kazali. Nzambe ya bomoi. Pe aloba ki ako kufate ako vanda na biso libela na libela. Mingi tokoti na biso na distraction. Satan a boit qui me pépénaye partout. Pana bungi sabana bilembo. Mais biso bilombe papa simo ki mba unkiangani. To fungola misu. To yebe sika nini to uti, na bisika to komi. E bisika nini to zako kende. To talakaka bipayi to zaliko kende. Ba surprise ya ndenge wane koyela biso. To konzimaka yangote. Mengana konzimaka. Tozangi masumu te ya solo. Me totala kaka bipa yango tozali kokende batata na ba mama. Toko koma esika yango. Oyo biso nyonso toko loba soki toyebaka. Me biso toyebaki. Tofandi na banzambe. Toza kokontinue kofanda na banzambe. Me tobosani na biso makambo ebele. To komi kolanda bisengwa mokili. To komi na biyoka yoka. Lokute komi makasi. To zwi nzambe mususu to tieli boso na biso. Parce que to koti doute. Ba tata nangana ba mama nangayi. Bazali ko kebi sa biso. Bana Israël, basala ki 40 ans na désert. Ponako yima yima. Mais le trajet était peut-être de 2 heures, ndenge papa lobaka na ngai. Ce n'était pas un long trajet. Mais natina ya ko yima yima. Nzambe ale. Aye si nzela mulai. To komi pe na nzela to bosa ni passe otomona ki n'Egypte. Ba tata na ba mama. Makambo eza kozela biso liboso. Toko nzimaka yango te, me mokolo yango toko nzima. Biso tobongisaka ba seve na biso ndenge. Papa makiesa alobi na biso. Tobongisa ba seve na biso spirituel.
Mokolo wane kozala somo. Mokile koningana. Toko mona yango boye na misu. Ponzame ako boma lisusu 4e generation te. Ako sale la ndenge mususu. Eza lisusu ndenge ya Sodoma e Gomor te. Ndenge pe ya Noé te. Ya biso nde tozaba privilégié. Biso ekozala ndenge mususu. Batata na ngana ba mama na ngai. Mokile komi ko comprendre biso. Mais biso to bandio kote sa bango lisusu na distraction na biso. Saint Denis oye. Na lobi pe na koloba mingi te. Je continue à parler. Ndako na biso ya France ko sila to ko sila te. To ko sila sa yango hein. Aïe, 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 vous allez singo, hein? Parce que Belgique a un anda kunaï. Et ça, vous êtes, hein? Bon, Allemagne. Il n'y a pas un anda kou, hein? T'es, hein? Et bon, Londres. Et ça, hein? Hein? Au moni. Bon, la grande puissance. Parce que nous avons un débiso la grande puissance. La France. Biso nde motema ya papa Simon Kimbangu kianga nde biso. Bongo biso ya solo. Ndako na biso. Toko sili sa to, toko sili sa te. Eko sili, eh? Toyo ki message papa tindi. Toyo ki message papa Mbenza tindi. Memorial. Eko tonga mate, eko tonga mate. Eko zala bijou yandenge mususu. To rendre batwana honneur oyo ba mona ki pasi po na yonangayi. Ndako wana soki esili eko zale sengo makasi. E papa lobi ya yasuki toko zwa mwaye. To senga na ba fami ba foto ya batu ba zalaka na tango wana. Chaque famille, parce que tout ça l'a représenté. Et ça, bon été, hein? Pourtant, vous êtes tous les macabans en colère. Nan, azala kana tango. Azaliawa? Tous alité, hein? Mais tout ça qu'on représente. Ba oya biso. Oyo ba bundaki ba lutaki. Ba mi pesa ki corps et âme. Pona yonangai. Bongo biso, merci nini toko pesa bango. Et loko ni toko pesa nzambe na biso. Mabe zangete ya solo. Meto sala makasi to longo la kamuke muke muke muke. So ki ba tangi ka le 10 commandements, les 12 préceptes. Les interdits. Tango ba tanga kangayi e wana de mwilo. So ki ba komi awa e ngayi wana. So ki ba kebo yo, na pesa ka réponse na motema na ngayi parce que nyon sona sala kan zambe mona kato mona kate yangwana batata na ba mama. Le 13 na yoki ntinsa nezali to sala musala ki to ko sala kado ya le 12 ezabo ete hein to sala musala ki toko soki boko kisi mebole ka wana nde minimum na ngai ye dirigeant oyé. Minimum na biso le 13 wana, je dis bien, minimum, combien est Bogosa la dirigeant? Minimum na biso est à la combien? Maman Nishatika Boseka. Papa Kalous, minimum na biso. Oui, ça c'est le minimum. Non, il y a moi qui est à moté mananga. Na moni otambo la na moni, très bien. Wana nde minimum nangai. Maximum nangai 25 000. Toyoka nye, hein? Ibe tabona. Sepeka onye. Oye. Minimum combien? 20 000. Est-ce que Toyoka? Nenge ba zota la bon dire chose impossible. Banani tozala ki na Belgique. Faki oye. Oye. Thank you.
Fakio ye. Oye. Batata na ba mama na yebike bozo yo ka ta mungu ba bozo dekon. Nye nye. Nye. Tango na zui mikro. D'abord na tali na katia sa. Awa to zali mingi na zo kosate. Fakio kosi. De mama. Et pourtant on verse. Anvers Azalaki, Liège Azalaki, Bruxelles, Nalobi Natalinga Binzabe, Awa Nabandika Badimi le Bobima. Menazu micro Nalobi, minimum na 5 vinoban à Belgique, 20 000, maximum 25 000. Bamsou Batalinga Baseki Balimimama. Nzoka, quand on veut, on fait quoi? Ah la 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 la. Nenge ba déborda ki. Ce qui va y avoir la xanga kapapé, 15, 20, 25. La kanji va suivi. Va monter presque 40 000. Ah oui. Mais le koni ne zangi ba na ya. Bilome, papa, c'est moi qui ba en kiangani. Na slogan wa na boyebe pa yehuta to yebaka eh yeah. Ah tala slogan bo bilombe ya papa bongo sikoyo papa lo bipe to sale na misala misala na biso to regreta kate wa uto tumwa to asala oyo boyoka ka dikongo te tali bino parce que il ne restera qu'une seule langue c'est Donc, il y a un sala. Tant que vous avez 30, ce n'est pas possible. 35, ce n'est pas possible. Il y a un de 13. Na y a un 60 qui est toko. Il y a un peu de sala. Il y a un peu de sala. Saint-Denis, oye. Bilombe, papa, si moi qui m'a dit, oye. Tata Mwanda Vele la Oye. Tata Mwanda Vele la Oye. Tata Mwanda Vele la Oye. Oye, Oye, Oye. Tata Simoni Kimambu Yangani. Mwanda Vele Wasola. Waelizola. Kaka Yaka. Yani Kaka. Yani Kaka. Yani Kaka. Togoto Sato Togoto Sate. Minimum 20 000, papa Nkazi, vous avez wapi? Eh, oyo kinga, eh? Oye! Toko sala, toko sala, te! Mama epa ya kosala nankamba elu selemi, mama koyoka sango. Ngam na obenga yo le 13 wana na butu, tiaka ka telefone pembeni. Mukolwana mikate zalate lokomokote yo zalaka ka pembeni yo zela coup de fil Saint-Denis oye Kolobana ko sale za biloko mi balé me biso ndenge papa mfumo ndongo alobaka ngotango ayaka awa alobi na longwe na Belgique na 90 tangu na komi na Paris na ke komona bilombe na nga na Paris Yangwana kri na biso ezali bilombe ya papa po ye moko papa diangienda kuntima abimisaka yango na kisasa yango biso tozwa kri wana Saint-Denis oye Merci papa Merci maman Bongo lelo programme ezaki ya ndenge nini Lelo ezali kaka misala mama tala kuna nkamba eluselemi il faut to lesa Ba mason pe kuna bazo zanga biloko akolia ba makambu nyonso tu wana ya moto zo bunda kaka na le 12 octobre ya moto zali na yango mama d'accord donc le londenge nyonso na kosalela na saleli biso wa to sala ka l'air nyonso tu d'accord mbombo ambwa ici la kate lokola mvula kintombo ikata na kate eza bongo ah ay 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 Système yange zaka toujours compliqué mais zaka kitoko hein Toko kakango mama
Eh boko kaka wana nandimi boza vraiment bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Bo betela bango maboko. Bo mi betela maboko bino moko. Aya ya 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 ya. Papa pesa nanu mobembo na ngai. Ah, katoka ni titre payel. Mais je crois que tu as compris. Mobembo nangola, voilà. Pwe pesa biso esengo ya nsinsani. Bilombe ya papa oye. Oye. Nako senga kaka 30 personnes boye langa 100 euros. Bongo le reste 50 euros. Toyo kani ya? Merci beaucoup. We'll be right back.
Mende nyoye. Bana tata molimo santo oye. Bana yama pambo lyoye. Dirigeant oye. Le 3 octobre oye. Le 12 octobre oye. Aïe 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 aïe. Ce qui to yé bakinde to zali. Na eloko motuya. Oye ba mususu bazana yangote. Me yonangai to zali na yango. Biso to vandi na banzambe. Tozo vanda na banzambe. Ce qui mokolowane kokina Zacharie 8, 23. Baye kokanga biso na bilamba. Bo me ma biso epayi nzambe ya kozalaka. Même au ne vous la facilité, vous allez être bon gama. C'est fait, yango papa te ibiso. Yango na na kosenga. So ki tango na biso koki, 30 personnes boye langai, 100 euros. To yokani, hein? 100 euros ti li kolo. Po na Belgique, tango na tali salu ananga biya ki adi wo nuko tu di mi le passe. Mena ka mwe na lobia nzo kande. Eza la kakaka bolingo yuba zana ngona nzambe na bango. Eza bo ete, eh? Eza boi. Yangwa no ba te ibiso. Eh, pardon, angina bosana. Ba mama oye. Oye. Ba mame. Ye. O tu moli papa, o tu moli banani. Ba mama. Ba mama kaka. Po ba tata penza, soki papa kana ba tata mbele pasi. Mereuse ma kebiso ba mama tozali. Eza bo ete, eh? Eza. Ah, biso ba mama papa soka luki kaka di kambo, biso to sali. Ba tata biloko boni ba sengi bango. Tango yebi nandako zano na parese moko boye. Oko tinde pete. Me tango yebi, Natali mwana malamo soki na tinde kaka kei. Me soki to tali boye. Ah, nani? Ah, yambula kwani? Yangwana ba mama. Toyoki message. Mercredi, tozangate. Toyokani, hein? Samedi le 5, tokokutana na Montreuil. Toyokito, toyokite. Tozale bele, poto bongisa makambo mingi. Po le mercredi, to penze zalaka mingi te. Mais samedi wana, tokobongisa makambo ebele. To vanda to solola. Motema ya papa na biso ba maman. Mais ce qui biso ba maman, to banduko. Kotika musala eko zala pasi. Parce que grâce na biso. Batata bato ango ya bango. Ese koma to nane koma te ya batata. Ese koma. Ah. Apa ki oye. Bato na bino eza wapi. Eza na Allemagne. Ah. Tata Nzambi. Ya bangwe zana nuna Allemagne na construction. Di kambote, ba bongi saka kato sala boni. Ba zwa kaka mapambo liye pa ya biso ba mama. Izabo ete ya? Eh, poto koma mutu moko, yangonde biki saka bango. Oyo bate biso to bomba peto sale la pomo kola su kato zwa ko biki sama na kombo ya tata. Mwana pe tata molimo santo. Amen. Stende nioye. Ah, message en kota sou kezan ba provocation bele met okipe gati. Batata oye. Bato na biso ba otia couleur ko sila to ko sila te. Ba omo ba buka na wose ka mama. Mama to valide yango po ba Saint Denis bazali réellement babilombé pour jour pour jour tozo koyawa romona mbalo eleka ki le lopes biso devoir moko facile ya we eleka ki ki difficile hein? 54 et oui okiti si donc isa facile donc ba pes biso devoir moko facile toko lakisa na batuke biso pe tozali ba monta wana ba misusu bazo sala biso si to banda yango to sala yango mama ku ta lemba kata to kola kisa yango po volonté
banda na baye oba ya liboso na biso nyoso la nana oba oya sima France ekotika la kaka France mama okomona ngo de toute façon mukanda nous a adresse à France donc makam na bango itali biso te toko ka koyamba maloba nyoso oyo ya motu ya bapesi biso oyo bapesi biso na mokolo mwalelo na mama na biso na kombo misato abule na kombo tata mwana mulio mosantu Merci Nafaki, Tusengi, Fliki, Abete Labissou.